La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Bandeko nanga bomona vie, il faut zaka reconnaissant. Kozaka reconnaissant na vie est très important. Bon, la reconnaissance est vraiment très important na vie. Mutu sera sali o bolamu, ata sali o bolamu amukie. Ata bolamu a sali eza ya mukie peno ki ya mukie. Mais soki likambo eza il faut tala bolamu mutu asala yo. Avant le kanate voya ofinga. Avant le kanate voya lo mabepo na mutu. Avant kene même na ba quartier oba lo panza songa mabepo na mutu wana bandeko. Il faut tala kana bolamu o nzamba saleli. Bolamu mutu wana salela yo. Il faut tala bolamu mutu wana salela yo. Ngale lo no kamo soki lizo bimana te voya ofinga Bellevue. En tout cas, lizo olimbisanga. Olimbisanga. Na okamwa. So na mona lelo liza bimina teva ya ofinga Bellevue. Bino boka sa bato so ba ka commentaire na ba page na bino mabeza la kake. Intel mutatinzi bango me boa mitema mabe franchement. Donc liza tu sali vidéo na yo. Ozo lia gâteau na fourchette na mbeli. Mutu yonso ozo ya kufinga yo ozo buleka Bellevue mto tinda bango po ni motema mabeboe. Pona nini? Est-ce que bite ke na monda lelo so bio bandolandaka ba commentaire a batu obeba na batu ebele. Obeba na so link okobika kolanda ba commentaire a batu ba loba ki batu ba okobeba na batu ebele ma chérie. Obeba na lelo bino na bino ba comédien bona ba faux compte belé. Bino na bino bo meka na bino moko. Bino na bino bo finga na bino moko. Qu'est-ce qui prouve que bateau ba yo finga on a ba commentaire Bellevue mto tinda bango. Qu'est-ce qui prouve que bateau ba yo na ba commentaire wana ba o ba yo tia ba commentaire en ezaka Bellevue. À un moment donné il faut laisser. Est-ce que nani Lisa pena le loko yo sa la vidéo wana pour finga pe ko lobela pe ba famille bota la pesika bo uta quand même. Ata kutu ba problème. Ata le lobo so ensemble na Bellevue te. Ata le lobo bebana mais il faut tala zonga tala sima zonga mutu. Raisonner mutu wana tana bola mumoko yaya. Obando sala théâtre yo pesi mayele ba futi mbongo to boite mais raisonner atana ba bona ne moko o ya bimisa mbongo na eposo ba carton ba soso akabulela bino fele na vie faut aka reconnaissant yango moni lelo bino ba comédien musu bozo ko avancer te po bo luka ba rando entre bino na bino likola kifana kuiti ezanga tina lelo ba comédien bokomba yo comédien comme pe fanya muninga no comédien bo ba génération moko na ba Bellevue. Boba génération moko buluka boko lisara succès na bino buluka kateka ko finga keza kitoko te o uti sika na kama ba comédien lelo soko utaki pa Bellevue soko longwe okomi ko finga e soko utaki pa sila olongwe okomi ko finga e bobo sana ke bozo utaka kuna o uti pa mutuana. Apesi yo mbongo au travail au tie mayele bo travailler ensemble wana ba bon moment o bolekisa ki ensemble alors pour le longwe oyo finga mutora na TV yo kasi lo soko balukeli Bellevue ke pasi la sila ndo yamba o po yendo yamba o cho pembe na ende Bellevue cha ki pembe na o bango pekati o bango pekaka eza nde mona bato boluka bolongwa pasi la po boya pa Bellevue o banga bino pekaka o comme so proche na ete po banga o kaka o banga oyo salaki kuna oyo sala ngo sukoto o banga bandeko e na vidéo moko e circuler Lisa bando lia gâteau video wana Lisa bando lia gâteau
aolia gâteau na ye na fourchette na mbeli bozana tiela bino video ngonga linga na oloba moi ba preuve eza poto kende bien bozana tiela bino video alors bandeko nanga so zamba liboso continue na Irsil Botelo TV au s'abonner au commenter au liker au partager en tout cas nzamba opambolo bino boyebi a tolobaka toujours abonnez-vous commentez likez partagez biso na Facebook partagez na WhatsApp partagez na Messenger et vous allez vraiment malamu mingi ndeko Julia na biso tango zo s'abonner ko bosa Mama 2024 Gavker to Yelibino solution. Pour n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to Zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba moana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa moi si et kimayo qui mobali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba hoteli talendenge bimiki toko na feti tozalina gamme complet ya copacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Yeah. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total pour na maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Cliquez sur la cloche de notification. Cloche de notification qui permettre yo prochainement tant Irsil Botelo TV a koyana ba analyse na ye et permettre yo au kota ota la biso directement donc vous allez notifier partout oyo vous allez yango tolobaka appuyer sur la cloche de notification. Alors bandeko nanga boyebi bino moko tolobaka awa bonjour bonsoir yango dépendra na ero kolanda biso. Alors nde tolobaka kana ero kolanda biso yondo koyebo kozwa bonjour topé okozwa bonsoir na pesi mbote na bato nyonso obo soutenaka vraiment musala Irsil Botelo TV ekende liboso bambote nanga na papa na biso papa Eva Ntumba esiko zali bambote na yo papa merci beaucoup lolenge osoutenaka vraiment misala Irsil Botelo TV ekende liboso nzamba lola apambola yo merci beaucoup na papa na biso Poutou Machalaba depuis Grand Central Wembeck c'est Paris donc papa Poutou machallah papa kulutu ya bana alors bambote na yo esika ozali Linda bukulu ya balinda Madeleine Akeita mama na biso princesse Allegri ya mama Yvonne bambote na famille bota mobimba na bafani tout obolingaka ya bino Belvi Kanzi alors bambote na bino esika bozali bande onanga nazotiela bino sikoyo image ya Liza to banda nangona ne bandeli tito kwende kokoma na video oyo Liza azoloba mabe pona Bellevue ou azo tout ababordir pona Bellevue et puis si vraiment pas si peu mawa donc pas si peu mawa pona ba comédien na biso to ebite so ezalaka nini. Alors partagez biso partout tielanga j'aime bien tolanda na ba vidéo o ya Liza après to continuer tolanda. Liza ataki vidéo na internet vidéo o bomoni oyo azolia cake. Auta kosala video na ye atie video oyo aolia keki na ye o azolia keki na fourchette na mbeli lokola mutu azolia musuni ka ande binongo bozomona bozo observer video bozomona ndenge azolia alors batu bayene ba commentaire ba fingie batu alobi na ye yozomona est-ce que baliaka keki na mbeli na fourchette boy batu mususu keki baliaka na lutu batu mususu keki baliaka na fourchette mutu na mutu alobi na ndenge na ye meliko laksatike batu nyonso baye kolobela Liza bazaka ba famille bota elipe koloba teke bato nyonso baye kolobela Liza bazaka bato Bellevue atindi Liza na ba commentaire azo répondre bato muto atindi bino ye papa na bino ya famille ki basa o atindi bino ye muta ba pona nini koya koluka ba problème esika problème ezate
Yaya, internet yo batu yo so bakoma ofinga batu dans les vides kabwe. Ota vidéo no bomona ka batu baye ba fingi yo. Siko bino bokanisaka comme yo za na problème na belle vie. Alors comme on a problème na belle vie, ce qui muta fingi yo c'est que belle vie comme tazo tinda non. Bablo musupe yo moko pe ovandi peno lobite ngana zaki na mutuana na yebi comportement mutuana ko tinda batu ba finga te. Internet omo bimba belle vie kanen tatinda batu ba yo finga na internet. Internet omo bimba belle vie comme tazara na ba faux compte. Mo boza la pe mawa batu ko bino na bino ba comédien vraiment. Mo boza la pe na mawa batu. Bande ko tolanda sko vidéo onoti la bino o lisa ekolo. Bantuka botiela nga ba j'aime s'il vous plaît. Botiela nga ba j'aime s'il vous plaît. Botiela nga vraiment ba j'aime et oza malamu. Botiela nga ba j'aime bo partager vidéo nzamba opambola bino tolanda. Éviter ngai. Na fi a rando te na ennemi na mutu te na problématique te. Bo éviter ngai. Po eloko na olia. Bo ebi yango te. Mamu bokomba lia na fourchette na mbeli na gâteau te. Na comprendre ce que boloba makambo bo maîtriser te. Tala na bana olia na fourchette na mbeli bana na amu amuki. Donc na ebo olia na fourchette na mbeli ki toko. Na ebi ni na olia na fourchette ni na olia na mbeli. Bo éviter ngai. Na bato ba otinda bino ba pesa bino ba précision parce que ngaso na bina ya na ba précision. Uti kanga kimia ko. Donc mutu mususu ko zwa son. Ya parole, ya nzembo a poster na ya à l'aise. Donc ngaso ina tie komi ke na tout aba bordi na obwa ke la mutu. Na obwa ke le mutu te po na ennemi na mutu te donc na libre ya ocha sonyo sona lingi. Bo éviter nga. Prêti ce qui na ivan. Bo na ba vrai compte. Bo na ba faux compte te. Parce que bo yebi ngalte. Oh. Alors maman na bango mbongo bolie kanga na mungongo ali boma tuna bato ba otinda bino so ba tuna so ata $10 ata $5 ba pesa nga ke opia mama bino ata $20 ke pesa mama bino bino moninga na mtanzala na kota théâtre tuna ba yebi ngana na kota théâtre na lata kitoko don afia nzala te don ana famille à souffrance te bo éviter ngai botika nga bokota na TikTok na nga botala aneni na fungola TikTok et puis botala ba soni na bana ocha ezala ma bete sikonde komi ke na tout la mutu bordir na obwa ke la mutu jeton bo éviter nga ko pardon na comprendre ce qu'on a TikTok bo abandoki na comprendre ce qu'on a réseaux sociaux bo abandoki bo créer makambu mo betala nga boko kanga te na mwana nzambe so bona ba kindoki na bino na ba vie na bino to na ba famille na bino et pas na nga esimba te donc na ocha na nzembo nyoso na lingi sonyo so na lingi na ocha et dépendre kana nga na otika ngote po bino bo elo moko oti lelo ba comédien na biso ba yeba te elo mo ba comédien na biso ya RDC ba yeba te lelo bomoni ba fan de bazana ba fan ba loba kaka fan ka wazo kotelo lelo lobi pe a lobelo mabe biso to mona ngona bat ba commenter ba vidéo na biso wat o mona pe muto ana commenter loba no malamu akumisa ko be mkoleza lipa commenter pa fingi yo alors pono yeba ke fano azo kumiso le lobi kuna so ko ine erreur ayo finga yo bino boko olanda ba fan te fana ko ya lobi yo liembonga belvi apo komi ko finga bel fana omona na ya lobi ne po aza fan amonya ya lobi mais yango te e otinda oyo finga belvi to yango te etinda oyo ko créer belvi lizo déborder da ba commentaire na yo boke ko lobela mama na bino wana ya famille ki fuati yaya mutema mabeboye si yo zaki pire na belvite baolo fali ku to yemba bolingo etamboli bolingo etambola soki ba ale pa place ayeba parti yango soki bolingo ezote o etambola tengu pese nga kutu bakabwana koka voilà ayemba kokaboneza solution ya bolingo ezotambola tengu ayemba nkutu tina bolingo même na ki amitié eloko leki tike ezate so bomoni ke boza deux personnes bo kende bien te botika ni o akebwe mais yango te lingo lakseke o ya kofinga muninga est-ce que na de bomona penza belvia bimi a telemi a fingi liza soko longwe na famille libota zala no calme yaya on ne sait jamais Linda ye wana zaki na SB est-ce que Linda ndima ke lobi akosa théâtre na famille libota andima kite
On ne sait jamais. Nga loba na nga na ba comédien nyonso. Lobi toye barate. Aujourd'hui pas si là, zala bien na ba comédien nyonso pour lobi kuna mso ko se retrouver pas belle vie. Aujourd'hui pas belle vie, zala bien na ba comédien nyonso pour lobi kuna peut-être ko se retrouver pas si là. Tant que boa ba comédien, boa na posa visibilité, boa na posa ba carrière na binwe mata. Zala bien na batu nyonso. Po oebite lobi e memo wapi. Lisa, on a besoin de faire na Bellevue balinga yo. On a besoin de faire na Sila balinga yo. On a besoin de faire na Dina na balingo po yo posa comédien. Et le ko bino ba comédien botaka na mutute boye barate. Tant que oza comédien on a posa ba fan. Oza ka teke nga comme na comédien mais na kumisa Sila na ka na besoin ba fan na Sila nde balinganga. Nga comme na comédien na kumisa Bellevue na ka posa ba fan na Bellevue nde balinganga. Bo sala ka erreur grave. Tant que oa comédien, yo kozala pour te kozala pe contre te zala netre pour que ba fan nyonso ba ya kolinga yo. Bomona ba Pierrot Ndomba sitende bazalaka. Bomona bango te. Zala netre. Ok pas Bellevue pour sali, oye pas Sido sali, ok pas Dina no sali. Pour yo o gagner siko o ana posa visibilité. Ti ok fongola pe moi eloko moya yo moko ko mape o sala rappel eloko moya yo moko. Mayele wana bozaka nango te. Si la na Bellevue bakabwani ka. Bakabwani tang o afongoli ye bazaki ki camarade ti ba moni kete musale sengi to kabwana. Bakabwani o ake koto. Si la na Bellevue bakabwani te tang bazaki no na ba chaîne te. Bakabwani teton bazaki na besoin visibilité. Bino siko attaché na théâtre oza na ngote. Molanda comme si na Bellevue bakabwana yo poke na ngambo mwe po ndo bwakela o koto ba jeton. Yo po kabwani po ba mi bale ba yo kana tena komi na ngamuta o tale rare bosala. Yo botika la kana bisenga senga. Basila na ba Bellevue o ba oyate po ba ya kosenga senga po da ba gagner ba vie. Deba gagner ba vie. Ba oyate po bando senga senga. Sko bino te maboza maele te. Bo bando landaka bang. Lelo liza tolo ba liza olanda Jérémy. Lelo Jérémy Chabana comme ça ba bordir, comme bête la comme toute la Bellevue ba bordir. Mais obosan Jérémy avant a comme au hasard. A fongo la chaîne naie, a comme les jeunes producteurs, a comme na talent, comme na niveau a sala ke pas Bellevue, a sala ke pas Sila. Et le kono fuboye bango. A longwete ke o tanga na chaîne ita longwete tanga monika comme na moi capable na moi comme capable quoi comme ne capable comme na moi stabilité mo robwe. Ndebo Monica Benda na kenda se loko na e. Malgré ça, mukolo o Jérémy a inauguré ka maison à production malgré le lozo finga Bellevue. Mais a loba ki ango ke lelo ceux qui a fongoli maison à production na e un alandino Bellevue kandi. Ata abwa ke le ba pic. Mais a yebe loko na mutu na ke alandi Bellevue kandi. Azuma yele e pas Bellevue kandi. Akenda fete na orphelinat a lobi kazwa mayele pas Bellevue kandi malgré le là comme loba mama loba ke yo kandi ko kenda orphelinat des années mais yemo ka loba ngo kazwa mayele wana pas Bellevue kandi a loba ngo na TV Siko bino bwana ni chaîne télé o ata na chaîne à télévision te o ata na chaîne à YouTube te ozo bunda nono ke sala ba gagi boyo ke boye ba benga ngata ba pesa nga rôle ba benga ngata ba sala boye me boli minene bozu minene botie liboso bozu ba mafinga botondisi ingratitude eza mabe na vie eza mabende konanga lukoza malamu na muto asala bolamu ata ya mukie Ponzamba tombola yo. Zala reconnaissant ata bo bebani na mutango ate zaki faute ya mutango. Mais zala reconnaissant à travers bolamo o ya sala yo. O bo sala na ata ya mukie. Zala reconnaissant. Zala pesa taba mona yo. Na maloba musolo ba te na ko loba mabe na muto te. Muto to utine musika. Malgré le lot, théâtre sengito kabwana, makamba on nengezo kende la vitesse internet sengito kabwana, mais muto to bandane musika. Aucun jour botika le mona si la télémia loba mabe pona Bellevue, to Bellevue a télémia loba pona si la boyo kangote. Peut-être bobando yo kaka de babwa kanara, ba komo ko bwa kanara ba kri na ba théâtre, moi na théâtre bwa ki mwelo ko mobwe. Mais bango mi bale ba téléma ba loba na ba loba te ba mi pesa na. Bango mi bale ba se respecta naka. So boye barate si la na Bellevue ba se respecta na kabango mibale babanga naka o abanga muninga o pa banga muninga ba telemate po ba swana ta mukolo moko te
musala esengi bazala bon mpo ba icône bango mibale musala esengi bazala bongo yango baza bongo siko yo ozoya kofinga oza icône na nani baoyeba okuti no na nsima bato bacomédien ebele basuccès eboya nzoto bokoma odiembela baninga lelo bokoma otelemi mpo fingi Bellevue boya mitema mabe bato nyonso bafingaka na TikTok Bellevue nda otinda bango olie gâteau na ona fourchette na mbeli bato bakoma oyo fingo ale malheur wana ezongeli Bellevue pasi wana ezongeli Bellevue ekomi Bellevue muto otinda bato bayo finga siko ba faux compte nyonso ezo bato nyonso ba fingo na bazaka na ba faux compte bato nyonso wana ka Bellevue muto otinda ba bato nyonso wana ezaka Bellevue ndem tasali ba faux compte wana à un moment donné il faut boza rappeler mitema malamu ezaka bien botika motema mabe na bino bozaka nango ya koloba er nyonso kitoko te er mo pe tala oza bino boza ba star ndeni po mutu lokwa yo lizo oza star o ba no répondre à tous les commentaires star abeta karate boyebi ba star nde bafinga maka bastar bafinga makasi tango za star zala pene état civil motema mukusi kozala état civil motema mukuse te zala pene état civil motema mulai motema makasi motema munene po ofinga manandenga désordre ofinga mapo ofinga yo na bakoma ya bomoni ba star ebele bazaka bizeli ya ko désactiver ba commentaire aboyi na ye ko sumuka aboyi na ye ba finga ye aboyi na ye problème a désactiver na ye ba commentaire ba star ebele bazala bongo a désactiver na ba commentaire po aboyi na ye ba problème aboyi na ye lobi kuna ba finge ba lobele mabe a désactiver ba commentaire ba désactiver na ba commentaire. Mais bien ce que le kwana bozala na ngona mutute bozana eloko wana na mutute bozaka kolandela commentaire nyonso ekota olandelo yeba nani afingaki olandelo yeba source commentaire o euti wapi oke komi ko checker na ba compte bato bazotiaka ba commentaire ozokene ko checker ba compte na boza star andeni star alandela ba commentaire te tango star il faut mériter nyonso ozo mériter ma finga ozo mériter bato musuba linga ozo mériter bato musuba lingo te via star ezala bongo si réellement que ba faux compte Bellevue ndem to sala ba faux compte tango bino bakasi lelo soki aye afingi bino soki za ba faux compte na ye akoti na ba faux compte afingi yo lelo olandi ete akoti na ba faux compte afingi yo lobi akotango yo kipete oyaka kufingo te po boli ko landa nyonso yango bomoni pe ba faux compte pe zo finga kabino bokota ki charisme ya ba star ata ba fingi yo wa star c'est normal ba fingo so za ki star te balinga ba fingo te ba tuku simple ka mutu kutane star te to mona ba TikTok ndenge zo finga to mona ba TikTok ndenge zo finga biso so ba finga biso to leka na ba émission to sa ba émission ba finga biso pe ya grave o mona pena ke oui ba fingi yo pena ba fingi yo ki passe na mutema mais no ya tena ya ngona internet na bandolo baka entel a finginga entel a salibwe en tout cas boza la ba star a minoko te boza ba star tina mutema bolongwa kozala ba fanatique ya baninga na bino ba star lokola bino sala kombo na ndenge na otika kombo ya Bellevue sala kombo na ndenge na obima na kombo ya Sila tika kombo ya Sila tika kombo ya Bellevue boti kokotaka na bakombo na bango po boyaka kotongaka ba carrière na bino kitoko te ezo sopa bino liza peno démarrer no au fongoli pe caméra na po bandoloba mama na bino sopio ma chérie et sopio vraiment kitoko mingi te et ça li vraiment kitoko te alors botika ba kombo bato bazala l'aise oza poso oswana sala carrière lokola bango ezala bien merci na bato bolanda biso merci na bato nso bolanda RC Botelo TV en tout cas bo excusez nga pona lobby pena likambo na yoka kikanda kotala komona liza eko finga Bellevue o abosani bolamu nyonso bazala batan nyonso bazala ensemble na Bellevue abosani bolamu nyonso bazaka na ngona muninga koya ko démarrer muninga na TV lokwa ya mona ke sika muninga tsaki ba faux compte ngo eza kitoko mingi te alors s'abonner, bo commenter, bo liker, bo partager, nzamba lola opambola bino. Ndeko okoti mbali boso na compte na biso. Tango zo s'abonner ko bosa na te, appuyez sur la cloche de notification pour ne pas rater ba émission nyonso o RC Botelo TV akoya nango awa na réseaux sociaux. Alors tokutani à la prochaine occasion, ce qui est sous masia azongite bisous. Bye.
Mamae 2024 Gavker to Yelibino solution. Pour n'a pas problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to Zalina solution. Yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Bossa ya mwasi et kimayo qui mobali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi. Ebongo oyo etali loposo, vergeture, babengi nduta, bouton, tache, acné, Gavker, ba produit ya solo teint uniforme. Na 5 jours ya pamba, hôteli, talandenge bimiki toko na feti. Tozalina, gamme complet, ya Coca-Cola, ya injection, ya comprimé, na ya suppositoire. Yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne, topé externe, papa, maman, kaka na 2 jours ya pamba, omoni changement total. Pour na maladie ya tension, diabète, AVC, topé obésité, lobico et zali, perte de poids, sans oko ta salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.